Bienvenue, bienvenue sur votre chaîne Planète Paul TV, votre chaîne d'aujourd'hui, votre chaîne de l'influence. En tout cas, toza na esengo mingi ya kolanda bino lelo. Bonjour et bonsoir na bato nyonso bazolanda biso na mokili mobimba. Vraiment, toza na esengo mingi parce que lelo émission oyo, histoire oyo ezali kosunga mpe baninga, mpe ezali mpe kopesa mpe leçon na bafamille. Merci na bato nyonso bazosala bacommentaire ya malamu mpona émission oyo. Me bandeko, avant tokɔta na émission na biso, na histoire vraie oyo, question d'honneur numéro 4, tolingi tosola lisolo moko. Vraiment, tozala sérieux. Je sais, c'est très difficile de prendre des décisions. Et puis, avant de prendre une décision, c'est toujours, il faut réfléchir. Mais je te dis aujourd'hui que la décision que tu vas prendre aujourd'hui, ça va bouleverser ta vie, ça va changer ta vie, ça va ajouter un plus à ta vie. C'est juste que moi, Paul ndeko na bino, je suis un Congolais. Nalobaka lingala, nalela bino fort, nalela bamama, nalela bapapa, nalela bana, bajeune fille na biso bazokola awa. J'ai un projet pour vous. Projet moko ekochange destin ya vie na yo. Peut-être yo moto oza na baangoisse, peut-être yo mpe ozoraisonne te. Ce projet, mpo tosala yango, eza kosenga contribution ya nga na yo, biso mibale. Ne t'en faites pas, pas l'argent, des responsabilités. Donc, c'est-à-dire que ngai nazali coach ya zumba, nasalaka fitness zumba. Yango quelque part bomonaka kaka mwa système tolo libanda eza te, parce que namesana bongo, ezalaka ndenge na nga, na ndenge mabe te. Vraiment, bolimbisa nga. Je veux changer avec le temps, je vais vous respecter, mais bien mpe borespecte nga, parce que liberté ezali eloko baprivaka moninga te. Mais je suis pas là. Le projet eza nini? Nalingi nasala na bino, na bandako na bino, sans s'inscrire na sala fitness to ya sala zumba. Tosalaka zumba en live. Zumba en live, on fera quelque chose de 30 45 minutes, peut-être bokolinga même plus, parce que tokozala wana, tokozala na ambiance. Kobanga te, okoyekola na ngai ndenge nini ya kobouge nzoto na yo. Oza besoin kozala danseur professionnel te, parce que wana eza même pas danse, eza exercice pour briser les calories, pour rendre ton corps souple et puis surtout pour communiquer avec toi-même et prendre conscience, quand prendre possession ya nzoto na yo, parce que bato ebele baperdre contrôle ya nzoto na bango, baza ebele. Mais na ngai na bino, on va faire ceci. Pour passer na nini, na live, toza na face, toza na YouTube, esengaka tozala na 1000 abonnés. Mais biso sikoyo toza chaîne ya sika, toza kaka une semaine ya pamba, toza kaka na 70 abonnés, parce que ezokende malin malembe. Bato fo bayeba oyo bapesa confiance. Je vous condamne pas, mais donne-moi cette confiance aujourd'hui et prends cette décision pour toi et pour les autres. Yolo ozotala nga, yebaka ozozwa décision pour toute la société, toute la communauté congolaise. Cliquez kaka na Paul, plutôt, excusez, Planète Paul TV. Okoti na Planète Paul TV, okei kaka, oclique émission moko, okoti, oza na besoin otala yango te, otali, okoti kaka na, oclique kaka na koto baabonaka, ozeli nini, cloche ya notification ebima, oclique yango, obimi na yo, obimi, osali kaka signe ya responsabilité. Là, si tokomi 1000, oh mon Dieu, tokozwa chance ya kosala live zumba live lokola bandeko na biso babrésilien, baaméricain, banigérien, basud africain basalaka ya ofele. Et puis tobakosala yango na bajour ya bajour comme dimanche, parce que tokopona jour dimanche, parce que dimanche moto nyonso aza auti église, peut-être apemi obe na ntongo obe na pokwa. On va chercher l'heure, tobanda kopesa déjà annonce avant. Tobanda kotravaille zumba, tokotravaille nzoto na biso, tokobrise bacalorie, tokozwa énergie et puis tokosala fête chaque dimanche, de sorte que lundi le tozobima, tokokende mosala, tozala souple. Ezosenga kaka ozala responsable. Soki yo oza olingi yango te, tosepelaka na zumba te, sala yango mpona baninga mpo. mpo na baninga mosusu, de sorte que opesa moko chance ya kochanger vie na ye. Peut-être ye alandi nga te, mais akolanda nga na live, ekozala contribution na yo. Vraiment merci, merci ya kosala geste oyo, merci ya kosala geste oyo. Vraiment wana eza projet oyo mpenza nayeyaki mpenza na réseaux sociaux. Soki boyede nga, ekosala nga bien. Et en plus de cela, bémission na biso tozosala oyo ya histoire vraie ebana kopasser tout le temps sous le baobab et en plus na Planète Paul TV. Alors pour maintenant, tokota sikoyo na émission na biso ya histoire vraie, question d'honneur numéro 4. Suivez. Alors voilà, tozongi na planète na biso mpona masolo na biso ndenge tolobaki, histoire vraie, une histoire vraie, une histoire vraie. Vraiment bandeko, ndenge tolobaki, question d'honneur numéro 4, yango tozobanda sikoyo. Vraiment bozala attentif, bovanda na bandako, na basalon, place bozali. En tout cas tosolola l'histoire oyo, tobeta histoire oyo ya pasi mpe ya mawa ekomeli famille oyo. Histoire tozobeta lelo, comme bomesano, ezali histoire tobeta eza ya Amérique lisusu te, ya Canada mpe te, mais histoire tozobeta eza histoire esalami na Suisse, esalamaka na Suisse, parce que masolo tobetaka eza interprété, histoire vraie eza interprété. Nde boyoka histoire oyo ya pasi mpe mawa. Famille moko ezalaka na Suisse. Papa aza docteur, aza chercheur laboratin, azali mpe professeur ya université, mpe asalaka baséminaire par-ci par-là, donc niveau moko ya likolo. Mwasi na ye azali mpe, toloba, bolingo ya bomwana, c'est-à-dire que baza lokwa bakitwidi nde tolobaka boyo. Tokanisaka kitwidi eza kaka mpa ya biso baafricain, mais nakoyesa bino vérité ke kitwidi mpe ezalaka mpa bamindele. C'est-à-dire mwasi oyo aza cousine éloignée ya monsieur oyo nkombo na ye Jean-Claude Roland, cousine na ye oyo cousine ya élargie nde babalanaki, parce bayebani wuta bomwana, bake bauniversité ensemble. Mobali asali médecine, mwasi asali pharmacie. Un certain temps baye kobalana, baye kobota bana mibale. Comportement na quartier impeccable, sans faute, sans tache, ka lokola elamba ya pembe na lati. Je vous jure que famille oyo ezalaki vraiment na réputation moko incroyable, aisé, bato barendaki korespecte, parce que papa wana azalaka vantard te, abetaka masolo ya vie na ye te, mais soki opose question, ozwi réponse moko, osenti ke oyo azali moto ya niveau mosusu, oyo azali intellectuel. Mais famille moko calme, bavivaka calme, baza vraiment aisé, famille moko très bien, bavandaka na bavoisin bien. Mais mokolo moko boye, bavoisin batala kaka boye na ndako oyo ya kitoko ya docteur Roland, nini, moto, incendie incroyable, incendie, je vous dis incendie. Bato, oh, ndako oyo incendie oyo, makambo nyonso eza bien fait, banini, alerte oyo batiaka contre banini ya moto, makambo nyonso ezalaka contre soki eye ekosala déjà, ekosonner et empêcher ke moto epela. Mais comment était possible ke na sécurité nyonso tala na ndako moto ezopela kaka? Nde balobaka, soki ndako ezosila pa, ezopela pa bavoisin, yo kotala te, parce que moto wana ekokomela yo. Wana ezala na Afrique. Awa vraiment otia moto te, parce que otia loboko te, parce que bapompier bazali na Afrique nde eza te. Voilà, mais eza synonyme, c'est-à-dire soki moto ezopela pa bavoisin, yo faut porter aide, benga baservice baya. Babengi baservice parce que moto epeli ya kosakana te. Le moto ezopela, moto ezopela, moto ezopela directement. Bapompier baye kokuta moto na niveau moko extrême, moyen bakota na kati eza te, parce que. Bandako, porte eza ya kokangama, donc moto akangi porte na kati, eza te que porte eza polele. Donc c'est-à-dire que eza eloko moko eza vraiment bien préparé. Epesaki bata service ya plomberie mosala makasi. Ndenge nini bakosala te? Mais eza ndako ya monene, ndako ya molai, baconstruction mpenza ya Suisse. Ndenge ezalaka, bakei kotala likolo, bamoni que fenêtre moko ya likolo eza polele. Nde babengi, bazwi escalier, bamati, bamati, bakota na kati boye, bakuti nyonso ya kozika, nyonso ya kozika. Bake na bachambre, na chambre, na salon, bamoni mobali asa ya kolala, mais aza korespirer. Babi: "Dieu merci." Baévacuer ye wana. Docteur Roland aza na coma, mais aza korespirer. Nde bake na chambre ya bana, bakuti bana mibale bakufa. Bake pa ya na ndako, pa ya mama, na chambre ya couple, bakuti mwasi déjà mpe akufa. Ezalaki somo, pasi. Bavoisin bayoki somo, babi: "Mais non, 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 tout ekoki koarriver famille oyo, mais crise oyo te, accident oyo te, eza injustifiable. Nani akosala bango boye? Sikoyo tokopesa sango ndenge nini?" Wana bapolicier balobi na famille, parce que mama ya nani, mama ya docteur, c'est son fils unique. Mama aza problème ya cardiaque, et puis papa déjà aza vieux, le pauvre vieillard. Comment bakoannoncer nouvelle? Mpe comment bakoannoncer nouvelle na famille ya mwasi? Bazalaki obligé ka baannonce nouvelle, baannonce de tous les deux familles. Bake sikoyo na famille ya Jean-Claude Roland, parce que na famille ya Jean-Claude Roland, il faut kozala attention, botinda pena baspécialiste so bapesaka sango, parce que kuna soki okie kuna na mbilinga mbilinga, bokozwa seconde mort, parce que mama kopiquer crise, mpo ye na mwana na ye, même mwasi nayebi que nyonso, mais mwana ye te. Mama na ye alambelaka mwana ye chaque dimanche. Il faut mwana akende kolia, ata dimanche bolamba te, bokende kolia pa koko. Donc eza vraiment affection. Et alors bokopesa mama bongo sango nini? Ye mpe aza na attention, faut vraiment bovandisa ye. Bakoma kuna, beta porte, moto azoyamba te. Beta porte, bato azoyamba te. Bazalaki na epase, bakomona suspect nini, bakoko mibale bazoyamba te, baza mpe bavieux. Babuki porte, bakota na porte, bakokuta nini? Nga na oyo tokokamwa, koko bato mibale, baparent mibale bakufa. Moko akufi côté ya cave, mama akufi côté ya cuisine. Ezalaki incroyable, ezalaki pasi. Bameme famille oyo, koma ekoki kosila, ekoki kose disparaître kaka dans un clos, kaka boye. Il y a quelque chose qui ne va pas. Il y a quelqu'un de la famille de très proche, moto asali likambo wana. Une histoire vraie esalami na kati ya Suisse. Question d'honneur. Question d'honneur, bandeko na nga, nde toza koloba lelo lisusu. Pour l'honneur, il y a des gens qui sont capables à faire même les extrêmes pour sauver sa peau. Comment cette histoire est arrivée? Sikoyo, banani balobi, baenquêteur balobi: "Mon Dieu, qu'est-ce qu'on va faire mpo toyeba ata baindice?" Parce que otuni na famille élargie, tozwi ya kota mwasi, tozwi solution te. Il faut tozela moto aza na coma, lokola azorespirer, abima na coma, bo topose baquestion. Nzambe abomoi alalaka te, Nzambe abomoi aza vivant. Atake butu eyindi, balobaka sukasuka ntongo ekotana. Ntongo etani, monsieur le docteur azongi en vie, arécupérer souffle. Bazeli nanu mwa moke, akoma 30. Docteur na kozonga, azongi boye, moto ya liboso azotuna: "Où est ma femme? Où est mes enfants?" Nani akopesa ye sango? Nani akopesa ye sango? Baenquêteur bazongi nsima: "Bino bamédecin, bopesa, mpo eza domaine na bino. Bamédecin, bino baenquêteur, bopesa, mpo eza mpe domaine na bino ya kopanza sango." Toko toluka nani? Bajournaliste? Toluka bata théâtre? Toluka nani? Non, bazalaki obligé bango bapesa sango. Babi: "Monsieur le docteur, avec beaucoup des excuses et beaucoup des émotions, toza koprésente yo non mes condoléances, parce que mwasi na yo abiki te na accident, na mwana na yo abiki te." Ma docteur abandi kolela: "Pourquoi nga nabika kaka, bango babika te? C'est injustice, Nzambe aza injuste, Nzambe aza injuste." Babi: "Non, peut-être ta présence eza utile mpona makambo ezabi. Nakoyebisa bino nini? Mwasi na nga akufi." Babi: "Mais au-delà ya mwasi na akufi, c'est pour cela toza na besoin oyebisa biso, même ta maman, ton père baza pe te, bakufi. Bango nde baziki te, bango babomi bango mpenza na munduki." Messi alobi: "C'est vrai ça, ma mère, mon père sont décédés." Monsieur le docteur abi: "Vie oyo esili ti." Vie na nga mpe sili. À quoi ça sert? Botianga mpe baprotéine, soki bosalanga anesthésie, babengaka nini, moto so azosenga akufa, donc baeuthanasie, so mpe thanasie, baeuthanasie. Non, bino tolobaka français, biso toza na baallemand. Bokoma na se, qu'est-ce qu'on dit soki moto azosenga liwa, oyo mpe baza na problème moko, bayi bafaire décider moto parce que souffrance na eleki makasi? Euthanasie, euthanasie. Asengi bongo, basala babija bato bi non, yo faut tikala parce que yo okoki komema biso na voie ya assassin, yo koyeba makambo ebele. Nani alobi oza kose souvenir lelo? Nabi eloko ngai naza kose souvenir, franchement la vérité, que l'heure tozalaki na famille, l'heure toza en famille, toza kolia, toza kosala makambo nyonso na ndako, tomoni noir moko, immigré noir ya bapays africain, akotelaki biso na ndako, costaud, abandaki kosaccager. Ndenge ngai naye kose retrouver mpe nazalaki par terre. Donc na ndenge mpe nasoki kose retrouver, nayebi te, mais eza immigré moko akotaki. Bana babi motu noir wana, motu mwindo wana, nde abomi bino nyonso. Mais tosali contrôle na ndako, no presque biloko nyonso ya cher, biloko nyonso ya valeur esikaki. Mais tomoni na bambongo na coffre fort na yo ezalaki mwa quelque part, mais tozo comprendre te moto wana ayaki kosala nini. Baenquêteur babi ekomi louche, version azopesa ezokoressembler te, même na batémoignage bazopesa. Bakiti na terrain, bakiti na terrain, mais na terrain koto baki kotuna bavoisin, baza favorable. Docteur moko bien na mwasi na ye, love, bolingo akosakana te, bana bazalaka toujours. Et puis bakutaki balettre d'amour bana bazopesa papa, donc ezo koincriminer papa na makambo ya suicide to makambo ya koboma. Mpo soki asuicidaki, comment to abomaki basi ye? Pourquoi ye moko mpe ase suicidaki? Ye moko bazalaki na kati. Oui, il y a des crimes qui se fait comme ça. Obomi bato, osenti ke okomi na suka, omibomi yo moko. Mais est ce que docteur asali yango? Ezalaki somo, mpasi mpona baenquêteur. Baenquêteur babi tokomema motu oyo, tokoconsoler ye ndenge nini? Ye mpe kuna docteur azokoganga balukile assassin asali bongo, oyo aexterminer famille na ye mobimba. Babeau frère koto bazalaki, famille ya belle famille, baza kolela, bazosala deuil, bazosala makambo nyonso. Mais bake kosala autopsie ya corps ya bana ya nini, basanti ke eza susu te moto kaka. Bana bakufaki, bana bakufaki même pas avant moto. Bana bakufaki na moto te, plutôt bana bakufaki avant moto. Donc bana bazalaki mpe assassiné na monduki et puis batumbaki bango. Oh là là, epesaki somo. Babi oui, il y a un assassin qui court, il faut toluka ye. Bassassin bazotambola na nzela, assassin nani azotambola na nzela Suisse? Ekomi bajournal, ekomi koloba, bainformation komi opesama, bazoluka assassin ya telle personne, ya telle personne. Nde wana na l'heure makambo ekomi na journal, ekomi na télévision, eza vraiment moyen le plus ya kopartager histoire, ya kopartager lisolo. Ne en fait une femme aye koapparaître. Mwasi wana azalaka na France, asengi contact na baenquêteur. Baenquêteur babengi ye. Le baenquêteur bazobenga ye, mwasi wana andi kolela, abi: "Je vous jure que je vous dis la vérité, soki famille wana ekufi, c'est-à-dire que nga mpe nayekaki nakufa, mais histoire na nga eza ndenge mosusu." Baenquêteur babi: "Betela biso l'histoire, betela biso lisolo." Bandeko, je vous dis, il y a des gens dans la vie qui sont vraiment prêts à tout pour sauver leur peau, pour sauver leur dignité, pour sauver leur honneur. Vraiment, je vous dis, soki na bamilieu na biso, na communauté na biso esalemaka te, mais na bacommunauté mosusu eza kosalema. Histoire vraie esalama na Suisse. Alors ngai nazali camarade, comme camarade ya docteur, je suis aussi comme maîtresse na ye. Mais mwasi nayebi te ngai naza maîtresse na ye, naza kaka amona nga camarade. Mais nga relation ya nga na docteur eza un peu compliqué parce que napesaka ye, asengaka nga bambongo ebele, nadefisaka ye. Et puis azali mutu moko abombelaka biso bambongo na compte suisse. C'est-à-dire docteur wana asala lokola mwa système ke ye famille mobimba telema, bato bapesa ye confiance ebele ke azalaka, soki ake na famille, réunion ya famille, abanda kose vanter: "Nazalaka na bacompte na nga boyeboye na Suisse, compte moko ebimi, soki otie mbongo, babénéfice eza ebele." Bacompte bloqué quoi. Donc eza na bato nyonso, mwasi napesa ye bamillion de millions de francs CFA, franc suisse. Et puis bafamille, belle famille, bapesa ye mpe bambongo. Donc eza lokola ke mbongo moko ya kosakana te. Bakende na bi bon wana, eza tozo comprendre ke eza activité asalaka. Alors, qu'est-ce qui a à voir avec abi? Bien ce qui a à voir avec, parce que un certain temps nga, excusez-moi, nga nakomaki kosenga ye mbongo, parce que mbongo eza kaka ekoti, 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 ebimaka te, tema eza bloqué. Nga nasenti ke bon, na niveau nanga ekomi déjà ebele, nafongola yango, nafongola compte na nga, na suspendre compte wana, naza na besoin natala badétail. Docteur abandaki komemanga gauche droite, gauche droite, mais nazalaki vraiment kosoupçonner te. Mais ce qui est arrivé, oyo nga nalingi nabetela bino likambo ya plus grave, récemment azoyebisanga ke docteur, par exemple, famille momo bakufi vendredi na 20 heures. Ngai na nani na plutôt totya dimanche na 20 heures, ngai na nani na docteur tozalaki ni weekend, samedi na feti moko tondo kokende mpo na grande personnalité moko boye ya mboka, mpo docteur ayebani na bapersonnalité ebele. Ndenge nakendaki koaccompagner, mpo mwasi na ye moya aya te, ngai nakendaki koaccompagner atake maîtresse. Tokende na nzela, aparquer na nzela, tokomi boye, ayebisi nga nakita, aza na surprise akopesa nga. Ngai mpe nakiti, namonaka afongoli coffre nsima na coffre, na afongoli, abimisi bijou ya diamant. Bijou ya diamant ezalaki vraiment extrêmement important. Natuni nyonso ya nani? Abi ya yo, nazopesa yo mpona koprouver amitié na nga et puis ki maîtresse ya nga na yo. Mwasi abi non, nalingi cadeau te, c'est trop beaucoup, c'est trop cher. Mais insistant qu'il a insisté, oyebi ka ndenge ezalaka, non, ondimi. Sikoyo le mobali aza mwasi, mobali fa akotisa, alatisa mwasi yango, chéri na ye, chaînette na kingo te. Le azolatisa chaînette na kingo nde aseraki ye, abeti ye, apompe ye gaz à lacrymogène mbala moko. Dege bandi ye akomi koluka kima, azopupula. Abi esalamaki instantané, akomprenaki te qu'est-ce qui s'est passé. Mais ngai leka nakomi koganga na bi: "Docteur, docteur, pense à mes enfants, pense ke naza na bana, sala effort opense ke naza na bana, limbisa, kosala mabe te." Nde mbala moko docteur akataki kosala yango, mbala moko azoki normal, abi: "Limbisanga, pardonne moi, qu'est-ce qui m'arrive, qu'est-ce qui m'arrive, je suis fou." Andi koyebisanga: "Mais tu sais que kiso namelaka oyo ya cancer oyo naza nango ya banda badétectanga depuis âge ya 23 ans, etroublaka nga. Est-ce que ezali réel te, eza vrai?" Na émotion wana nasalaki effort, mpo naza na ni taxi ni voiture, ezalaki vraiment plein milieu. Nasengaki prière ke nase calme. Nayebisi: "En tout cas, feti na kokoka esu te, zongisanga." Nde azongisaki nga na France. Na nzela, docteur abandaki kaka kolela, kosenga pardon, limbisanga, et surtout koyebisa média te, koyebisa la polisi te, mpo ekodétruire vie na nga. Naza docteur monene, réputation ekobeba, makambo ebele ekobeba. Yebaki nasala yango exprès te. Mwasi ale alobi bongo, abe: "Ah, c'est-à-dire docteur alingaki assassine yo." La efongoli piste epai ya baenquêteur, bayebaki docteur aza capable mpe ya kosala mabe. Babandi kosankete nde bakasi bozwi déjà mwa eloko moko boye, mato ya bato mpe komi kofungwama, mpe bato bakomi mpe koloba. Babandaki koloba te, bakomi koloba: "Oh, azalaki na compte na ngai, oh, azalaki na baniongo na ngai, azalaki na boye boye." Nde belle famille mpe ekoloba bi: "Ah, papa na biso mpe atiaki compte na banque na ye, na banque ya nani." Papa akomaki kosenga ye mbongo, mais ekomaki kaka docteur boye boye, gauche droite, gauche droite. Et puis papa asengaki kaka baconflit wana. Docteur alobaki nini: "Tokutana na ndako oyo ya nini." Ndako moko ya papa nazalaki, maison secondaire wana, aza papa ya mwasi na ye. Tokutana kuna, tokosala batravaux. Bakosala batravaux moko ya kosala toiture. Nde papa wana akweyaki. L'heure akwei, docteur abengi bato bio: "Papa asali accident." Lokola ye aza docteur, tozalaki na choix, toyebi kaka ke eza accident, mais toyebi ke papa na biso na docteur ezalaki mpenza na beau-fils na ye, conflit ya makambo mbongo. Tondeki kotelema papa, docteur aza sérieux. Tomoni ke soki kote kuna ye kaka asala assassinat, kote opa papa na biso akufaki. Donc totie mpe docteur na compte ya liwa papa na biso, c'est-à-dire que docteur peut-être ye moto assassina ye papa na biso. Et en plus, Toyei kopesa ye lere papa akufi, tozalaki obligé toteka ndako wana mpe ezalaki maison secondaire ya papa. Topesaki docteur ateka yango. Lere docteur ateki, toyebisi atia mbongo na Suisse, na compte ya Suisse. Donc en réalité, makambo oyo nyonso eza kolakisa ke docteur, il y a quelque chose à voir. Mais bamédecin, badocteur registre na baenquêteur policier balobi: mais qu'est-ce qu'il y a à voir entre sikoyo mwasi na ye na bana, sikoyo entre baboti na ye? Ezoyebana te. Donc bamédecin sikoyo bazalaki, bapolicier bazalaki obligé batia sikoyo tata wana na table, babenga ye na commissariat, bien ke aza malade, akomi convalescent, azonga samba. Nde lere babengi ye, aza docteur moko amipesa nkombo docteur ya malonga. Et puis baenquêteur bake kosala baenquête mpenza, babi: bon, tokende kovérifier sikoyo état civil na ye, bien qu'il est marié, mais totala fonction na ye, makambo asalaka. Bake sikoyo kovérifier. Bandeko na nga, la vie est compliquée, les gens sont vrais. Comme je vous dis, l'apparence est souvent trompeuse. Nalati lelo polo ya pembe, peut-être yo koloba yanga nakomi sérieux. Ce n'est pas dit que nakomi sérieux. Le nayaka na chemise na nga, nafungoli mopepe. Oyo eza style ya lelo. Soki okotisi internet, eza style nini ya lelo na été? Jeune garçon, soki olati chemise, il faut fongola bouton. Et puis veste, soki olati lelo, bastyle ya lelo oyo nyonso eza na temps yango wana. Mais mpo na bino, eza baconflit mosusu. Vous voulez voir les apparences des gens comme vous voulez ezala, mais cela n'est pas dit que soki moto aza na apparence moko boye nde aza sérieux. Le docteur oyo aza chercheur, oyo aza professeur, boyoka sikoyo place tozokenda bino, ekomi koyinda oyo Nzambe. Je vous dis, bavérifier, ils ont allé vérifier dans tous les cabines médicales oyo existaka na Suisse, bamoni cabine moko te oyo docteur eza mentionné ya docteur Roland. Vous comprenez? Donc docteur Roland aza médecin te, médecin connu na Suisse, mais avandi na mwasi na ye pendant les années, na bato ya quartier pendant les années. Aexisaka yango wapi? Bake kotala place alobaka ke azali chercheur, ye kutu to aevantaka bakisi ebele. Bake kuna, baboli même pas trace na ye, c'est-à-dire il n'existe pas comme chercheur laboratin. Toleki page wana, bake koluka na bascience, kotake na bauniversité nyonso internationale, Suisse, France, francophone nyonso, Montréal, Canada, partout, Belge, kote oyo docteur azekisaka baséance na ya séminaire to ya nini, ya médecine, mpona koenseigner. Ils ont trouvé aucun. Donc le messie en question n'existe pas na domaine ya fonction oyo abimisa na miso ya bato. Mais en les voyant, les gens disent que il est un médecin vraiment. Ekomaki mpona baenquêteur, quelle vie de mensonge! C'est menteur oyo babenga menteur pathétique. Aza mpenza un menteur oyo kolobaki tokondima te. Mais comment il a fait que pour agérer vie oyo ya kozala docteur? Oui, docteur ande kovivre vie eza na mwasi na ye, c'est-à-dire que docteur ande kovivre na escroquerie, c'est-à-dire soki abeti version moko ke bopesanga mbongo na tiela bino na Suisse, ekomata, c'est-à-dire ke mbongo wana nde yango te kolesa bango ata 3 ans, 4 ans, 5 ans, po ezalaka basomme moko exorbitant. Eza bambongo te tokoloba o 2 euro, 10 000 $, 30 000 te. Eza basomme, eza bamillion. Donc soki azwi déjà million na cope moko, donc akovivre vie aisé. Mais nzoka nde existaka te, bacompte wana nyonso existaka te. Alors quand bato bakosenga mbongo, il faut acréer lo version ndenge aki aboma camarade na ye oyo ya mwasi, mpe ndenge abomaki beau-père na ye, c'est-à-dire ye nde moto abomaki beau-père na ye, ye nde moto alingaka assassiner camarade, mpo bakomaki kosenga bango ye so tie pression, akosala ndenge wana. Sikoyo raison nini sikoyo esalaki ke docteur Roland, le babengi ye na nini, na procès, plutôt na nini, na interview, mpo ase justifier suite ya makambo wana, eloko nini epusaki aboma mwasi na ye? Je vous dis, c'est question d'honneur. Docteur Roland abi: tout le monde peut savoir que nga. Naza escroc international, ekochoquer nga te, mais sauf kaka mwasi na nga na bana na nga, parce que ce sont les êtres que j'aime tout plus que tout au monde. Donc nakopesa bango occasion te, soki nga naza vivant to bango baza vivant, bayebaki naza escroc. Nde le makambo ekomaki koyinda, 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 koyinda. Nde akendaki kosala acte criminel wana. Abandi nanu na ndako, asali journée moko kitoko na mwasi. Nde bato bamoni azobima na mwasi, azosala bacérémonie nyonso, ndeka famille ezalaka, baachat, banini, basortie, barestaurant, banini. Basilisi na journée, ekomi l'heure ya kolala, l'heure nini, atiki bana na salon bazosala, bazotala TV, dessin animé. Amati na mwasi kaka mpo basala mwa nini, mwa pose moko boye. Nde kuna ake koassassiner mwasi na ye, atiki ye kuna. Aye na se, akiti, azwi oyo tie toki, okende kose reposer, tosolola mwa moke, bena ntangelo histoire, livre moko ya histoire, conte moko. Amatisi mwana, beta bia, namoni oza na fièvre, mpo aza pathétique. Mpo na ye kidocteur eza lokola ya makila, mais aexercer yango te, aexercer yango kaka na bato oyo akutana na bango, bafamille, mpona kokosa bango. L'heure sikoyo akela mwana, ayebisi ye: "Oza na fièvre, eza na zero température, zela basalaka boye." Zela, azwi coussin oreiller, atie likolo ya mwana, bi: "Respire, respire, ngai nazozwela température." Le mwana azorespire, aétouffe mwana, atire mwana, atiki ye, ake ozwa mpe ya mobali, amemi ye mpe na chambre. Papa aza koexterminer bato moko moko na ndako na ye. L'heure asilisi, avandi na ye, atali ba TV, bibembe eza na ndako. Aye kobenga mwasi oyo ya France wana témoignaki ke alinga abomi na nzela, ke bakende na feti dimanche na ntongo. Bozo comprendre, feti moko ya journée. L'heure asilisi, abengi mama na ye, abi: "Nakoya kolia na dimanche mpe kaka na ntongo avant nakende feti." Donc eza projet moko asalaki. Le siko asilisi na ntongo, akei mpa mama na bango, akolia biloko ya repas ya midi. L'heure ake kolia biloko ya repas ya midi, nde kote kuna ake koassassiner mama, parce que mama na bango ayebi ke mwana ye aza docteur. Mais mama asenga ye ni compte ya bango, mpo vida mpe deja bamama na bango, mpo le sango wana ekoyebana ke ko escroquaka bato. Bapanga mpe bakorendre compte, bakotuna ye compte: "Wapi bambongo na biso topesa na compte na yo mpo evimbisa compte?" Donc alingi kovivre humiliation wana te. Nde akosi mama: "Tokende na se, nayoka solomo boye." Abomi mama, akosi papa, abomi papa, ye moko aexterminer toute sa famille. Abimi, azongi lisusu kaka na telefone ya papa na bango, abengi camarade na bi: "Nazoya sikoyo kozwa yo, tokende feti." Abimi, azwi voiture, ake siko France, atiki Suisse, ake France, akozwa mwasi wana. Nde na nzela akema, asali dégâts wana. Le azongisi mwasi wana, le mwasi wana amati, aye kopenser ye docteur, aye kopenser, abi: "Ah, mwasi soki natiki ye, akopanza nga sango na confiance nete, nabenga ye afongola nga porte, nasengi excuse ya suka." Mwasi wana aboyaki. Nde eza chance ya mwasi wana, as'échappaki lisusu na liwa. Ayingaki aboma mwasi wana. Donc tu vois, place question d'honneur, histoire d'honneur eza komema bavie ya bato, ezodétruire bafamille, ezodétruire bapersonnalité. Donc docteur Hollande oyo, Jean-Claude Hollande, docteur, a existé jamais comme un docteur, mais c'est vrai, asala baétude ya médecine. Il est kosala baétude ya médecine parce que selon témoignage, azalaki très intelligent, azalaki kaka kopasser na bapremière note banda école primaire ti école secondaire. La asilisi na babonne note, nde akosala médecine. Bafamille basoutenir, mama soutenir ye na papa na bamoyen bazalaki nango, mpo bazalaki bariche te. Mais le ake kuna, médecine oyo akoki komona echauffe ye motu, mpe vie ya jeunesse edétruire, ebouleverse ye. Akomaki komanquer, kosala baabsence ya baexamen, ya baleçon. Nde akataki classe, mais atikalaki docteur par. Par correspondance, c'est-à-dire ande koyebisaka bango ke nakomi na niveau te, nakomi na G2. Akataki classe na G2 ti première, deuxième médecine. Asalaki lisusu médecine te, mais il faut sikoyo asala baescroquerie, baescroquerie ti l'heure asilisi bascientifique, asilisi nde abandi baescroquerie sikoyo ya kofinancer vie na ye ya escroquerie, avivre vie moko aisée. Mais tel témoignage que ce monsieur le fou, le docteur wana, azalaki vraiment na amour parfait ya famille. Azalaki un homme moko azalaki lingaki mwasi ne inconditionnellement, bien que famille ya mwasi baakize ye na mort ya papa na bango, mais baza na affection na ye parce que apesaki yaya na bango vie de miel, vie oyo yaya na bango ndenge korêver mpe yaya na bango ndenge kotémoigner. Il était un homme plus parfait que tout le monde. Balobi azalaki plus que parfait, mais derrière de belles images, il y a un assassin oyo asekachaki mpona asauver honneur na ye. Je ne sais pas si vous avez compris cette histoire. Moi, j'ai compris seulement que on ne confie pas aux apparences. L'apparence est souvent trompeuse. Bino motu bojugeaka bato na baapparence. Nazomemela bino basolo epo dit ke eza mpe bato mosusu mpe otali ye mpe aza moto mabe, aza mpe moto mabe, mais plupart des cas, ce sont que des mensonges, ce sont que des apparences, parce que apparence eza trompeuse. Docteur wana abomi mwasi, abomi bana. Sikoyo le amoni ke abomi bato ebele, asali bacourse na ye, asali abimi. Enfin, lisolo oyo ekoyebana kaka, escroquerie na ngai ekoyebana kaka, belle famille mpe ezali te, ekoyebanga kaka. Il a des gens qui l'aiment tellement ke alobi non, suka yango nga mona miboma. Azongi na ndako nde asali sikoyo plan ke lokola atumba ndako, ye mpe akufi na kati. Idée na ye ezalaki nini? L'heure bato bakokufa, bakokuta ye, ye mpe akufi, donc ekozala sans trace kaka. Bato bako, Nzambe kaka moto akoyeba mpe na paradis to na lifelo kota kokende, bakoyeba bango mo, bakozala surpris e yo nde tobomi biso. Bata mokili bayeba te mpo honneur, nkombo na ye etikala kaka ndenge ezalaki, sans tache, sans pudeur, kaka lokola elamba ya pembe alati. Donc lokola ye asalaki baprojet na ye, il savait pas que il y a quelqu'un qui est aux cieux, qui voit tout, le créateur de toutes choses, ne aretardaki liwa na ye. Docteur Roland, soki baintervention eyaki noki te, docteur Roland angaki kokufa. Donc alingi abima sans trace, mort wana ndenge ezala sans affaire non classée, assassin nga amonana te. Donc Nzambe abi non, soki nga namonaka na butu, namonaka na molili, namonaka na sa mai, soki nga napermettaki yo bato bakufa, mais nakopermettre yo liwa te, parce que liwa eza na maboko na nga, ngam na permettre yango. Nde alivrer ye na maboko ya polise. Yaka ezalaki azokufa, nzoka nde polise esauvaki ye, nde azongi na vie. Donc assassin amonani. Donc docteur wana na Suisse asala peine à vie, aza ti lelo na prison. Soki oyebi histoire oyo, merci, oyebi yango. Mais soki oyebi te, ngai nayeli yo ke na ndeko na biso moko na Suisse, papa moko ya Suisse ya riche, asalaki acte moko incroyable. Voilà, bino oyo bolingi bozwa mibali oyo bakosala bino mabe te, bakobomaka bino te lobi, soki bolingi bozwa mibali ya malamu, bokende na live together oyo ya La Danoise. Kuna bokokuta bamibali ya malamu. Soki oyebi oza docteur, omilata veste lokola docteur, oza na escroquerie lokola docteur oyo, papa, mama, bima na live together, po société na biso toboyi bacrime, toboyi baproblème, toboyi baescroc. Soki olingi mwasi, oza na mama asunga yo, oza sérieux, kota na live together et là tu verras que okozala bien servi. Alors c'est pour cela totiki bino émission oyo esuki awa. Alors attendez-vous question d'honneur numéro 5 bientôt et surtout n'oubliez pas que séance Zumba fitness live ezoya. Surtout kos'abonner nde pesa baninga chance bavivre live, bavivre Zumba à live bientôt. Tozalaka na besoin ya 1000 abonnés ya pamba. Ndeko na nga, s'abonner na Planète Paul TV wana, okopesa biso opportunité, okosala décité. Vraiment, merci à vous et à la prochaine. Ciao, love you guys.